Bonjour, bonjour très chers internautes. Babi na minute actualité à Ramon. Babi actualité c'est Maman Fumukento de la presse. Maman est très bien coachée par Jerry Kobetox. La chaîne n'a pas de mingi elle est la Bisso TV. C'est-à-dire que tu as annoncé bino babi émission no stress. T'as ne besoin problème. T'as ne besoin problème. Nzambe na ngai bino boya ka biboya boya boye bake. Nzambe na bino Seigneur Jésus-Christ na bino mokonzi na bino numéro 1. Oya boya ka mututu yo wana ye na kata presse. C'est-à-dire masolo e kitoko wati. Kano na kano babi elengi na Bisso TV nde makambo. Donc boye ba déjà bon mesana na boye ba ki émission no stress avec Olivia Pecops la maman Fumukento anti-stress. Babi ngande makambo. Alo banana nalo bana yuti. Kimto misala boya. Jerry Kobetox la vie m'a envoyé beaucoup. Tu n'as tout dit. Est-ce que beaucoup? Babi fona kitati. Babi fona télé maintenant ba mona tangu suso terrain. C'est-à-dire nzamba lambanga bien kakauka na lamba batumbanga kitoko babi ba fuma kitoko na sidindo mona marambo. Lo sakana to bon photo ele bilo. Babi mutabata na l'équipe no makasi na mayo. Tango bosa maram to mona pe metubata ma siko to teine ma Jerry Kobetox. Tu veux dire bango ya mobimba na émission na biso no stress. Sans stress balobi. Les émissions socio-culturelles, no stress. C'est-à-dire bah yaya ba leki ba maman ba tantine ba papa ba titre à lokuta émission ezangatina, c'est-à-dire biso toyé. Oh ngai des joueurs, oh émission na bino ngo. Oh ngai comédienne yango. Oh ngai journaliste ba boya hinga kuna yaka apo to peso plateau au pesel. Oh ngai musicien, ngai danseuse émission na bino ngo. Émission no stress. Très cher internaute. À ne pas oublier, c'est toujours sur votre chaîne Elengi na Bisso TV. Présenté par Anti-Stress Olivia Pecops Fumukento bayi mokonzi na bango nyonso. Mbisi aquarium melengi na rotala. Koluba rodolia te passer ba opesa autorisation te. C'est-à-dire chic plus kotala trop koluka trop et puis c'est une émission no stress. Ongai monta muntu ngande kolo quartier wala notable ba émission na bino ngo ba député. Dola ba question tout na bino. C'est-à-dire boya parce que maman Fumukento aliawa pour nous CP bino pour nous divertir bino et puis surtout pour nous informer bino ba actualité na bino depuis que première émission engai invité à Makasi mais to bombi pour la surprise to CP ça ba internet nous so ba kotala biso maman Fumukento yewana semaine prochaine déjà pour mon émission no stress c'est-à-dire bino so ba star bolingara émission pour en actualité internet. Coach Nangai, Jerry Kobetox. Avec maman Fumukento, maman et aussi problème et. J'assume, hein? Moi j'assume mes adieux. C'est-à-dire, dans mon continent, dans mon continent, dans mon continent, dans mon continent, oh, voilà, dans mon continent, Batou Narao, ya Ebana Baronde, Castan, nous devons revenir à la 4h30. Nalela Bino ma bien, et puis nous voulons la forme. Est-ce que n'a pas aussi? Jamais la cause, ça, c'est mon collègue pour ça. La vérité pour banga et tout maté. Nanga na mo konzina bango tu no banga bango maman Fumukento de la presse. Ba bio sangi si Fumukento de la presse puis Jerry Kobetox c'était si poison. Et ngai na rozela bino. C'est-à-dire o ngai mission ya awa. Homme politique ngai député balobi ngai journaliste ba mankaki nga na droit de réponse to ko accorder bino. Elengi na Bisso TV encore et toujours, c'est-à-dire bon tout ça. Ma bende ou des tout c'est bon yo nanyo to santé. Yo beki bende na makasi. Fumukento de la presse plus Jerry Kobetox et Pessi poison. Ndé Pessi une émission na bino. C'est-à-dire mais ça n'a déjà noté quelque part que Kalatea beaucoup de invité surprise. Émission avec top boucle. Ciao là.